Batikana fa nanga fa sai wana ngolo ba. Mimi kolo nazo mona ko biso vérité na ba santé nanga na nango boita mo so mona ngo blanc. Ba santé. Moi qui rapoto poto atongo poko na tonga mwanzoto. Na koti ata tombola mama na luki ata moi déforme moko boita nazo ya. Ozo mona ngai. Mon Dieu, je rêve comment? Mais comment ils vont dire que solo boy? C'est pas ça. Comment il est phaseur là, là, on a gambé la funa là. C'est pas normal. Moi là, c'est pas comme ça. Les gros de c'est quoi? Hein? Capouillon? Attends, on l'a dit. Azai ya olala. Natano yitseguka soko dalaki agomona penza nandenge natako nikunabwa lele va bila kontak ngozako cheka bongo nebinote natano yitseguko nasoka mambo zolo bate petit lo makasi te na uchi hôpital ndeko nanga zobela ozolo banga susu malembe be point te omoni na bena papa toto na tia bango banyokola nga sikoneza na nganzala mo na singi fois ta 50 fois donc petit ndenga na tie pa na kende na uchi hôpital na totala mwasi nanga zobela odekolo yo freiner nga posenga nga 50 francs et pour lo banga ke papa noza na poto talinga na modèle yo sa bokoza na papa na poto. Allez, na continue bon na poche, na 50 francs na pesi yo. OK na buto bine leo makamlange baby. Yo za ndoki, longwa na nyama. Bongo ba bien ki ba lobine. Fungula. Abi, osala nyoso kuna ba docteur la malonga. Nakende kaka. Nakende kuna. Ngana yebisi ba ngala bingana za ko sina kuma paka. Nakokende kuna na maneli wana nakukuka. Uza kulubango bien. Maladi wana. Bongo yo yebi maladi yangu eza kusala yo pourquoi? Mama yo ya kwangu za kushima. Yangu anaweza kubelisa yo. Ata baza kuna batinda kale nyoso mbongo te so na sali mwa mbongo bati tozira ka bana batinda kata tozira bana batinda malamu nateka na ngamwa kwa puis olubi yango bien yo moto ko liboye okende na poto alolo na malili wana lelo kokuma wana maladi bakisami ata docteur yango to yibi bango moto basili sama yele na poto ni wana nini zuwa ngo ebandika ka nanu akete ebandi na zuwa nini pesa ngana mele ikaka pema sana tika na mela tika ka oza kolokisa mo isoni na quartier soko meni pendengwana oyena oye kolalela ngana na mabelawa mpe na sina funda kiwe pa ya bana tika lotoko oza komona yango ana chakuna lubaka na yuke ngama utona buta bana na kuma lukula ngala butate okani kufunda kangapa ya bana yango ana naza komona bakete polingai bana baza kutinda disusu te ore kokuma songere na ngai kuma kufunda ngai kasi koya okoteka okamata somi lotoko yoka tiba yebisa kangai te na butaki bango pam quartier mobimba nana yibite na 5 bana na putu soki na teke na buta na ngai tika ngai na za maladi tika ngai maladi yo moko za komelokela yango na mbongo bana bapesa ka yo za motu teka kwa na teka te yo kopesa mbongo ma muziki na ngana yela na awa tika ndako nyonso tika bilani bebe singanda bamininga ndako zala ka sulu ya parfe okoyuka chunga malasi oya ngai kumisu tika mama kopesa ngai kana ngapi na kulubawa tika
Change commerce. Soko dingi to yoka na kana. Change. Na kuchanger tina oyo na mesana nango bana bomona nanga na kuteka kaka ya. Toro yo soko pompe kaka bikedi na yo. Jadi banda. Soko ni yibi bakukamata. Ah, ba memia. Oyoki? Ndako nanga baby siam. Nasina tangi na mona moko dunga. Yo ukamataka ndengo ko pesa makamu na yo wana mama soko mundimbu soko mundimbu. Na kana kukamata senke na kuteka na kumelila ngulu to. Yero ya mundela tana meli sala akanga iloko to. Ye bako soko bitaka na bane bele na ya mikolo tika. Na dinga aka yabuko. Koko. Diprika. Mama na ngai zambe. Yango yo bana ndako. Osa boy pona ni go mano. Kasi yo bana ngase. Soki balobi na yo osa lelo okoko te mate. Kono sali boy koko. Musabi ne moko kaka yo moko. Ya. Koko na ngai. Olingi ni. Obo ende yango. Soki na yebisori kamu yo ngai na. Oyo ni lesusu. Mwana mama. Koko na ngai. Osali se yo moko musabi moko papa. Kosa musani te ya. Mwana mama. Soki na ko mono yo, na ko mono mama na yo. Sala yango mbango ko saya ko. Sala ko soko sali yango mbango, osukuli yango ria, Keni ko. Edi papa sali wat, tala di papa mo kena check mako. O mo se sali wat. Ko mo fi yango na laji. Oye, yango la te, kata la ki. Ale kata na ibi. Ya papa lango kani mumini maso muzu. Siga bigula. Yega ilala. Gele mune yo moyo male. Boy. Yango na tuna kayo. Yo saka na sonte. Usaka na sonte. Omona ka lopango ezali yo. Awa na ngambo na so motamala da salia. Okoyimba banzembo na soko koyimba banzembo yemela yango na papa. Papa. Nazana isengu natala koku nyangai. Naza kuimba kija. Yo mwana komi kolota yo. Attention. Attention na mwana moko. OK? Akomi kolota yo. Attention. Soko zali na kindoki na baby so ya yo. Oye wana mosabi moko. Tika ye. Monyumbu ikindoki ngai. Nazana kundo. Soko zali na ngoko ndima. Ebino bazomo mosala bino no yango bozali. Biso to pesa kabana ne maere. Bukuma Koko Diprika. Koko. Yaka pesa ko. Yaka na kiti moko. Kaka nango. Kupidi. Kak. Boy. Bien. Zande bien. Santé zangu bien. Sawa. Bongisa malamu. Banda. Boni kuna na ndako. Nikoloyo. Shebe jeka sakinga mwaite. Na tema tulika chemba. Na melima nyakupili. Iko defense. Ndoto tu malamu. Nano bali bi. Yangu za kusaya nzo. Oya ngaya. Sikoyo kasi abienga ukena mbayasi agenda kusala majoko nyangai awa nazana paso naseka nyakandeni nusu mapembele pendo elembyangu nakende na mbuga ayakukamata nani kwana mwana Tasa bengi yo na nenge nini ya bengeri yo. mukande ya mwana oyo No, zema de ero kungana tu mukande ya ngoro. Mo ero kungana ngako yana lupango te. yo pelu ngafile mingi Ngafile ki? Soki na kulubana dikamoko banga bunga fure ki. Albeko ya ngoro. Omoni yango? sokulu binya kotakanya lupango ite pesa kokunya kende na hii Zana boma na yo, zana mayele te yo. Zana mayele te? diboma yo mutamayele tela matutu na seya mbetu batala tela matutu na seya Oyo kumi komeka boina. yoko Fana soko yele kikolia ulia. Okay? Soko yele kolia dia yako dia. Zera bato no bako ya, oba ko kamata mwana, boyo kana biona bango. Koko boyo ke. Kanga mo kono yo. Legisaka koku Fui tu sebo Koko nande boyo kana. Ndo oswala. mukolo mususu det akegu baba Yo, oko so na ye. tena zaku bana uteo Na baki na soki na koti na ndako na ndaka ngani. Yo zema ile te, oko so ngona ko bana mwana, oko so. Oko so ngode. Koko na zoni. Oko so nini? Koti na ndako, oko so nini? Boni papa. ma vie bien boni Ça va? Boza malamu? wanja na bwana nani
Kobe. Semeke. Semeke. Yaga na anu yaga o. Yaga na anu. Kene na yo na rubi na yo. Kene na yo. Kene na. Kene na. Apa bon? Ah malam. Malam. Wai ga. Tu es Gassiko. Oui, pesa ko kombo. Ça va. Bon. Ndeka to botina kusoma lobaki to ya kotala bino to solo lati. Nazaki pe na besoin ya bino na kozela bino. Kasi na loka tite to solo. Ça va. Na be ezali te papa. Osala mwana ngi po na tango mbongo sawa te. Papa yo vanda. Ah, merci papa. Loko aboye. Nazali na mingi ya koloba te. Ngai nazali moto na kozonga mbandaka. Nakokende mbandaka yango abite. Lokola koko azali ye moko. Azali na moto mosusu te. Oya koko tika nsima na ye. Ye pe koko na ye akokende na ye mboka. Nakokende na koko na ngai. Pona yebi kuna na mboka kuna akosala mwa mosala moko ma biloka malamu kuna. Yango na ingina na mema ye pona likambo ya. Soko ozana likambo ko bolobi na biso. Papa, nyonso na yo uti koloba na biso. Ngai na mwasi na nga tozali déjà informé na ba nouvelle wana. Donc namoni eloko mosusu na bongo bakisa wana ti. Merci papa. Soki na lobi likambo ya mboka kozonga mboka na sir boyebi yango. Nga nazalaki na mosapi moko. Mwana ya ngai ya mwasi. Oya baye kolatisa ngai. Kolesa ngai. Bisengo na ngai, pasi na ngai epa ya mwana ya mwasi wana. Lelo mwana ya mwasi azali lisusu na bomoi te. Akende asa kufa. Epa ya tata Nzambe. Mokumbo ya mwana oyo tata azali na poto bandeko na ye, ndeko na bino. Na kokolisa yawa te. Alors namoni nazonga na mbandaka. Na mwana tokende na ye kuna na mbandaka. Pona kokoka te awa na kisasa. Mwana te leki te nazali na moto te. Papa, problème ezali wana biso tosololaki na kasi. Papa na ye abengaki donc leki ya madame abengaki aparte la poto ayebi biso ba nouvelle nyonso wana yango ye atindaki biso bino lokola bino bozokende na bino na mboka malamu biso toya kozwa mwana oyo avant epa na biso yango moni eloko biso toyeli awa toaso na makambo mosusu ya koloba te ye moko papa na ye moto atindi biso tozwa mwana tokende ye kovanda epa na biso voilà problème biso toyeli yango Ya bibatete. Bugilo. Ebonde pidi emboman la. Mwana iya kende na ina mboka mabe. Ganya mema na mboka mabe. Binu buzwa mabe. Mwana na binu kasi. Abala mama ya mwana. Je. Falu yana mbongulu bali mwana tupesa mfanya binu. Neko. Sima. Ganda gulu kwa fakiti. Soki buye na mbongo. Busi mwana sizo na sana ngu nga soki na zui sizo yangu ani fumu ganda ngai nazana sizo musu Babo kilo onyo simbolobi na yoki yango. Ngana na mingi ya koloba na bino te. Leki na nga bota na mwana. Ngana koko bungisi jamais elongi ya mwana. Mwana na ngai. Mama mwana Tanzania zango na yuka. Mais biso tokozonga. Nabenga tata ya mwana. Mobana nga azali. Asolola na ye. Na ngai moko. Tata mwana tinda mbongo. Tokopesi bino mbongo na bino ya libaya tozo mwana biso. Nakende kobokole tinda tata na kobenga. Voilà. Abongo. Voilà. Dikama mala molobi yango. Dikama mala molobi yango. Omoni mama, eloko ngana lukaki ne yango yo. bon ça va papa merci. Po tokende mulai te nekaka bolobi tosololi wana biso tokosolola nini na poto me mokola poso samedi toza koya mpona koluka mbongo topesa bino likambo ezali te ata na 4h du matin boye 5h boye 6h boye heure nyonso bolingi boye papa nazali biso tokokumekisa te papa. kobanga te papa atindaki toya kozwa yo problème eza nango te yango nomoni bango na bisikoyo te azotika biso tosolola problème eza nango te akiwa ukende te yo azoya ukende te piprika
yo kumira kunate akiyela lenkanda fo alelo alubetina fifi kumabate kanda bandom ndimbe kulundi ndimbe badokotolo kumiya sole ngaye banda batendela ngapareyi bana mubimba babienga kakaka soki mama na bango azabi sikoyo ngayi moko ngaye unatikadi na ndako suitite ke papa tubiengi yo kende mbango prasi boy ukamata mbongo yango yo zolo majoro unyokola kangabo ye pourquoi lelo nyoso kutinda mbongo foka kama mama na bino chakwaza sikoyo ngayi moko ilokote kolo mutsoto pena pare ilutindila ngana bambi yangu na mabele yipanza uyoki kwanzani oyo nyonso batindila nga kilo kukanisa basoda ya putu mutu balata lolo baza kulu bapopa patotindili yosoki jime was store kilo ya ndengyo ngatata mubimba boyiluke lukutindila kanga masapato bajene atako ngatata muntu nalela ulwata masapato lukutindila ngata mutu ya trete na luwesa kango na leta nasala tabarayi na ngai ikenda akaba Kongo ikongo liba fufu yiyili ngai itekena lupango kaka kutindila nga masapato wa minene sapato wana na kukendela ngoba kaka batinda akaba kamio moko te mukolo moko kanisa dikanisi tikala tinda ta mutu ya tre vwandi yago pata iloko dala dinga soka ke kuno yo denge ko tware rezo na soso yango yo vwanda akatema kolo yo mona kamondegene tina chance basiko yo kenda kina chance ango yibisinga yango ana na lubaka usa konte umona akalukule yo moko muntu buta bana wana ajanti wana ko yibisanga ite nakende kutika yo ikambo te lenga na bibaki yo zaraki papa tolo bakape bana batindeli nga biye na ngai ya mwana sana na ndako basi batindeli nga biye makamnyeso naza kokende ngala zala ko mona ngoje kumi ya solo sa nazo kende na ngai ngalobi pe iloko te boyo kasisa lokutesena na yako ko la ke sana mon yo muntu buta mina chance bana yango yo bono kanga mina kama mwana me fona lubila ye pamba tenga pela buta yango te si yango te nazoki ululubila kabana malamu yu ningika kulubila bana na mutema na yo mabe na loka kabango sanze fi na dingi bangu na mutima moko pamba te bazadi bana yo na buta kasilika munini me mama na bana tukende pai tuzunge pai naza kupesa yo kaka conseil lukulu za kukende kuna ukusala kombe de mo bayebisinga bali bitu wa mo 3 mois ya parce que moi soko ya liboso na poto hôpital batalanga bolele na kubima hôpital funa pana nanu na batala soko nzote zandenge niti ba moni penza la koki ya kozonga na zongi lelo yo kokuma kuna umoni bambala bapombre tere oyo ngane mona kadisusu te agwa na ndapo yo ke umoni yango tsako eske kuyiba kenga utiki ngayao ibele bakenda kuna ndenge yo za kulubila penza eske kusala 3 mois nyoso wana zuwa oyo tika kanga na ndako oyo ko sisa lotoko kuna titite oye bakango te zuwa nako yante na yebiki na tiki mubana na ngai yao biso mibale tokoma mibange na kuna saa nini kuna ngai mutu na komi boy na kulinga ngai kuna na poto pala nazala kasi soki na meli lotoko mela kaka supo ya yo sadila kanga na kuiti wanda tana langwe ndenge nini isilaka siko yo za kukende mama na bana lelo kukende ukutani na bamama oyo kala bakenda bazunga kate nete mama Angelique Santu, moi ça c'est juste. Lukukende lukangani na bino kumana pa kuvwanje kuna ubuseli kutiki kale bitata yango na nyoso wala sona ke ukangamana ya pesa ka pe batolea malamu c'est juste tika bango bazalaka bien bakuyamanga malamu kuna boni mam so sikuti nazalaka nango banda na yiba yakenda ata pare yoyo ya kusololila ngai loko te c'est juste akotinda kutu ndenge ngamona ke kuna akotinda mama confiance ka tika na mibongisa na lengela ka deja dokwa balobi 3 jours nazokende bazo so sinde yisadi lelo kokoma kuna zungi sembe ngai nani nakutika nene nani Sako angala bantu ko yuki de yuka ka de voix bombo izangi kopo tomati zangi mwana kukende akende wana toyokana ki malamu biso na bango soki baye bapesi oyo biso bango bakamati mwana bakeye na ye yo ndenge na lobima papa kobima te koko komeka kobima te
ti mokolo nga na kobenga yo ere na kobenga yo kingai sala kuna naza komona soki pokwa mwendizi bo pokwa mwendizi bakumi na mte tozela bango yo baki na bato bakoye tozela bango eta bango papa mama voyez bon papa tikali papa ke musala ke mosala hein okoko na bino na yebi mwana na bakanga mwana mobali ya biso yo bitokoli bo eta alubaka bula tata zaite emwana kola pangita tata bo biso uyaki mukolo wa mama ya na papa tuye kuza mwana tata yalubi tuya kukamata mwana hulukwa lukamata mwana lukena naye panani ufe kubala ya mwana haya luchunga tuya kubala mwana yangu bukendaki sizo biso tuzwake yangu wana lubala mwana sikoyo naibite soki luye mudima esoki luye ndamu kokwa sisoyi maloba ezali epai na bino ndenge na inaloba ndenge kaka koko nayo nyonso soki tolobaki na bino ndenge nakoyebisa bino mbala nyonso oyo aboti mwana mwasi ezali ngai papa na ye lokola boyini boye na desizio ya kobala mwana tozali na probleme te pa mama tokoki mitungisa te ngai nazali moto oyo nakozonga mboka nazali na moto mosusu te mwana tata mwasi na bango egide azali na poto na france ye nde moto basalisaka ngai na mwana oyo akufi ya mwasi oyo akufi mama na mwana donc bopesa ngai mbongo oyo boye na yango nakondima yango nakoboya te me ndenge tokanaki na bino koko na mwana na bino pasali azali mosika te tobombi ye mosika soki mbongo emonani totindi voiture eke ekamati mwana po akobala te boye kobala ye tozwi ye bomoni mwana na bino okei na ye maloba napesa epai na bino bama merci papa, je crois sur nos paroles nous avons remplacé directement papa marié responsable numéro 1 ezali maman puisque waza na petit kuna alinde ndeko ya mama boy papa comme aza cliché yango adiligenga na accompagner mama makambo nyonso bosololaki na papa na mama na minute nde tuye boye tuye na makambo nyonso na bapostine na babiloko nyonso ndenge bosengaka tu biso tomona moya kosomba yango eza te papa na mama bayokanaki basala enveloppe na bango bacomplicité ya noko oyo noko kasi tata na mwana atini bongo na ye na makambo bilo bosengaki mbongo ye mama aza nango awa tuye na biso makambo ebele te voilà biso tobotami na kisasa tolingaka makambo ezalaka toujours bref boye papa mama sokoza prête okobimisa enveloppe opesa bango torécupere mwana tokende na ye likambo nyonso bakolaka lokola bosali boye en tout cas fevere ezali okopesa $1000 $1000 aza na mbongo tiala se kobanga eloko moko te moto akoyebanga te papa 1000 bosengaki eza na kati wana epuis na $100 moko ya plus oyo ekoyede bino na voyage nde bozokenda nde nekaloba malamu mire ezali awa kasi eloko moko ya moke bobosani mama transport ya oyo ya sikoyo mwasi na bino mwana na bino koko na bino bokozwai na nini na makolo papa wana olingi okomplike de distance mama pesa biso petit frère ya tokende eloko ngai nayeli awa oleki asenga nakokisi yango kokanisa te eloko nazokamata mwana ya leki na ngai te nabomi libala na nga na yo eloko te okobanda koya na kisasa okokuta ngai mpe nakobanda osenga mboko okobanda kolia chaque jour te kasi mama koko na nga kei nakomona ye wapi ngai nakokende mboka elonga mama na ye nakotana na mwana oyo diprigo yaka yayo satana nyama mkwako satana makambo sali biso moto kolesa ngai ye moto kosalisa ngai yeyo opesela nga mbote na mama yakende opesela nga mbote na mama yakende koko sidi eyule mame
Mama, Papa. Mwana nanga mosabi moko. Papa. Ba mama petembo ya zuge. Magara wana mama. Magara wana daga wapi. Papa. Koko nanga. Magara wana. Koko kende. Kende. Ukumona ngai tengai na kimbandaka na kuzonga na mbandaka. Ngai koko nanga. Papa tika kolela. Mama soki na kotala mwana oyo. Na komona longa mana ye. Ye moko aboti mwana moto mosusu azali te. Mon petit, zoba biloko, tu as qu'elle pour la temps. Papa kende zobela mana. Zoba biloko, zo tole kaka. Eloko linalo babama tala ba pigeon. Moto aresa ka bango. Bote. Mayembe, lusumbila yi mayembe. Mais bote ka nyoso bozo kende. Ye moto aboko na kaba. Ple mezate, bino pe bozo kende na bino na mboka. Boko mema ba pigeon. Ah petit zoba biloko to kende. Oye mobali oyo kuna yanga yo monene wana. Wana ko mema ye, akokene na. Zoba biloko papa, bino se bozo mbongo boti perception. Zo tole kaka. Okende kaka likambo jate boboko na mwana, osima mwana malamu. Eloko moko ezana. Kopeta mwana te. Mwana alinga kaitinda te. Mwana fu sala na ndenge malamu koko na ngai. Mwana azali moto babondela, azali chiffon. Awa biso ate kozanga ezali me akolia moke moke. Kopeta te. Dikafinga te. Moburu te marime na mwana na koko. Dipi. Isso to keye. Yaka. Tika na bino. Ba cérémonie ni wana ko papa, hein? Ozo sala moi. OK. Koko. Mama. Koko. Kusima ngai. Koko. Koba mwe za kukende musika tadi. Acha. Nakena mbongo nakuya bande itukabula mbongo. Ngai. Nakisana note. Nakuya bande ibongo tukabula nakena. Ke, sika yango na pesa na. Pesa na mutakoti mwana mutasimba kambo. Bon, ngana ko kene moko lendi. Lendi na tongo ngana salite na ke. Yoko ya mokolo mibare. Koto sisa makama mbongo. Wako kama tambongo. Fanya ni. Tikaje pesa mbongo. Dala. Koba. Pesa mbongo nakenda. Ngana kukenda lubinya mbulambo. Oko kene lubi kasi yaka tongo. Bongo mbongo nyanya kutsaya. Kende ngwa. Tala koba. Kende. Lemba mapesa mbongo. Yo boti mwana tenga mwana bota mwana. Yo zali noko ya musika. Mama yo bute. Mabeza liwa. Adungo wana sana kala mi. Kende. Kende oya kusombo lo bila tango. Kende awa tisu. Bino boyi baga kuvava ya te. Oh no. Nang yo kufinga ngai? No. Mwana kama ngana to mkanga ngana msaka ka wapi. Mwana ngo. Makabili ko baranga. Ngo to mkanga ngai. Ngwana yo moto. Ngwana soko liko saka. Ngala musana bino yango wa. Nani kufinga munga. Ngwa. Ngai mama. Ngai munga. Mbongo zaite. Okufinga ngai munga. Nakulaki sana. Oh, Capri. Oh, ça va? Vous allez bien? Vous allez à l'aise, hein? Oui. Ah, bon, est-ce que Gabriel a beaucoup battu là? D'habitude, les gens sont là, ça n'a pas moi. Mais Gabriel a beaucoup ça là. Daddy, tikana nous. Avec comme la volonté na yimo, Gabriel a beaucoup ça là moté. Eh bon, yesu pas so nga sa, so mo nga sa. Ah, comme la pas matin. Ça va? Mikolo bagina ko zoyo, na nazara te, na musala. Ya sa ndeko na uzo mona. Ya na yo fo respect. Hein? Yokani? Makamuteo ya papa na liblo kwa nati. Kuchu papa surtout bonide. Na les gars déjà na piste pour ma classe même. Non, la nuit on dit. T'es nazai déjà kuna. Na yé fa ko to mo 3e B 4e. Ah. Ça va mon bien. Na nimi autant la classe, hein? Comme ça sur ta classe vous allez bien. Un jour mon papa na yo ko nga benga una poto. Hein?
Il faut toujours le surveiller. C'était la surveiller, moi, abimaka na eza salika na kati ya pamba. Ngai na zokende nini na hôtel même nini. Oui, na zokende kuna. Bon, ça va beaucoup kombola na yo pour ko ngo sala nini. Papa, appelle Miote. Bon. Allô? Allô, oui. Oh, Casse. Casse, comment ça va? Ouais, ça va, bisous, tout ça bien. Bon et bino. Pour le moment, Malili, vous avez maintenant souvent été. Bon, Azalia, il ne va pas aller à Zoussala, il va Salawa. Ah, DiCaprio. Yaga, c'est papa. C'est papa. Allô? Daddy, là mon hôtel. Ah, mama kasi, papa mo pegang ngaite. Pegang ngabe. Abang po sana sa kau cinta kamu mendiri mo ko. Nanda sa kau mendiri, mendiri masawa ko te. Ah, papa mo cinta kamu yang bade. Papa, pesapi lambung na liaka. Na liaka sesuka din no liaka na. Abira kini to pe aizari. No liaka sosu. No liaka fufu ya masangu. Ati na psata saki ya fufu na saki ya masangu du so liaka. Oh, e pa bi le zakate. Na bi so atu liaka fufu. Ah. Siapa nak siapa ni? Ndeko Monica wana déjà makamse selaki. Tozoki déjà bagné de ko soyer et puis bon, to pesa quand même mbongo ndeki to yokanaki. Ba ba exigaki mbongo to pesaki. Mais il est à l'aise ça et pas na ye problème no zaki. Yo moko yebi kaka mingi mwana zalia ko bossa na te souvent kotinda mwa mbongo moko puis kotinda la ke ba bilamba tout ça. Kotala kaka mwana soki bayebi papa naza na poto face à la malaise. Hein? Toyokani? Ah, ça va problème ça soko bi dans 2 semaines, dans une semaine to là. Bon. Ciao. On appelle la zobi masiko. Oui. Kaka tango to zwa ki ndingi pono baki ndako yo somba ki sika wana. Ndako yo somba to za déjà wana. Hein? To za wana biso no stuff. Ça va problème ça ndako eza bien en tout cas to sepelaki nango hein ndako eza au calme. OK. Ça va. Ciao. Tout va bien. Ndibwe. Yelanga dina mela nanu di. Tate ici. Ni ngina fele na. Yo be pelase. Oya yo ba to ba melela kango mingi na ya kutwa malala. Yo yebi tena sana bana nangala photo. Yebe kumanzembo sukutindi bana kuma kulubamba ambamba. Ekati problème buta ngako. Na buta. Balubande ngakisika. Uza kumela. Uza kutana na vela, uza kusasa vela, be? Nana tidi otama sana pe. Ngana mbo. Ako pesa yoko ndibo. Kisola kutuntsaka mumbongo ngomuntu ngomona mbo. Nalo bien. Oya tu loyo penda. Uzwili yango wako. Tata, natambu dipona kunduka masango. Masango mafila. Papa ni banco. Nalo bien. C'est quoi on a pris combien? Nalo bi c'est mati. Et mati. Quand il commence à 150. Tata kumuna mpasi. Yebo di kukamwa bana ne ko kukamwa kukamwa. Lelo bana le. Oh. Akuna kumela na ye. Bana mwasi na kana mputa ko. Ozongeli masang. Kana mel. Bilalo ozongeli masang. Bana bingisa mwasi na kana mputa. Ye pero ka babi kili asa roi ale yo renu vandeli yo an. Tony boy. Komela ipa no. Kamela na masanga nayo. Ata naza kuzila mbongo mlemle mbongo. Bongo ngo bosenge ozelele ango na liboko akiti boy. Kota ndako. Utala. Kota ndako. Naza kukota kanzi mbongo nda pesa. Hakukutikala ndengo ate yoza labu mna kei. Na kulandile wapi?
nanga nasu ulanda wana mbo obi yo so bote na otema na benga no déjà kala nalobi na yo ke vanda seria na kupesa yo mbongo yo na bana likamoringa ta toujours ko contredire ngai kasi ngana sali olinga la sangani katika sai ngana luba mtu mabe na sala boya mtu mabe na sali madebu ya na nguteka kuna bidisa sai mpana zalia obi déjà to beba na kino matongo eba paso yo moni sanga po zonga mwasi bo tano na longolo na via kilesibieni na memoti osonga mwasi to koma na bolingo sikoya ya mwasi na mobali me nyoso wana olimanga kati kota anda kala ava ukenda ubuku la mono za kuyuka na yebe na kupesa mbongo wendi bu na kuita kutela ngana mbongo zami kisola ntaka mbongo tika kokota tena kupompe ulukile anga makampuni na linda kuta sina ndakuza kuwela kukenda kuno wikyo sala ni yombe ulukile anga kama ha yango mwasi na kusunga te Mondibu heyu ngana ye kumela zila kaka na kupesa nyongo utuna katika kampu ya mwasi wana mbusana bana putu za nyimbo wangu futila betango klero esi lole betango klero melole na di kambu neno za kutinda ngala makasi mela ngo klero kendi na sumbi kusumba tiga na mele na malem oyo bamela kango malem teba ni bia to za quartier moko kolinga to ndo sala papa nani major oya kusala ngwa yombe kuzana bana putu nususu mbeyo mbongo ka kupesa masanga dikanu mosi kuna yoko kaka munno kuna bana mputu na buta na ngai nanga kisita diferensi za wapi nazana bana nanga bongo na sana kasi pesa kabe mbongo kumbela kungela te nanu basanje allez je t'encourage clairon bamela kango malem melokendi zakubengana ngabo ipona likambo nene zakubengana ngabo kuti sinda mutu na bozoba maboyo tikala wosa bozoba nokite olela na joy melokendi nakomela na malembe za masanga ya moto bamela kango malembe mbongo beutika nakolinga te likolo ya mbongo soki 100 francs kopesa wana mpona masanga wana na michai na riski natikotikala kozela mbongo na nini komosanga papa so sisi glisse biso mbongo na selo kwa moto aye otika lete bokolongola oyo vele na ngamo makutika sa soda kangenga nakuyibisa ye vele na ngamo papa yaka na magicien ata kuti magie yango eloko servi yo meli osisi olimusi yango nene vele ya ngamoko na yene vele nalobi ngamoko vele na ngai bakoyebisa vele na ngamoko likambo nini koli libere momi na ngai libere mbongo nai nakufuta ngulubi setoyoka naki makam nakufuta lubi oyita nganja na ngai lubanga lubi nakufuta lubi dangu wako kama muno kuzana bana aussi basa mpe mona azoya oki na beti maboko bana erne apesa ko basa mosuku nango apesa ko basa erne depuis 6 ans na muso siko basa basa moke bo tisi ko wite ko saka siko basa yo linga basa olingi bo siko o ka bien siko niama telo lo koma kapu lingo saka na batu lobi tikaina longwa bana nalobaki na yo bien ke moi soki ekauki ekoti oyo na kolata ngo ndenge sukola kozwa azwa sukola nango ni ata yo ma moi soki ekoti na kolata ngo ndenge sukola ngo sikoyo nayebi sukola ngo sikoyo nayebi siko ozolela wana sukolaka ekoti nga na vaneli wa
makambo na bakuta basali salite nga suko elongo nalobi so mo ekoti peti ozwanga mabe ozoka na okato litoi wana sukola ekoti wana sikoyo ngosakana ba je peux payer cette raison de la paix à yo ah si mais nga bima bakele la ni ta depuis 6 heures pour que la kotia fandi na ye hein wapi ya ja pese kotia kisu sanoki yo misala oyo banda ntongo bapesaki yo basali wana epai yana osokola ekotidadi aye nango toke allez manda basali apres ozokombola na libanda noki eloko nini likambo nango na mwana basali banda ntongo ti sikoyo avandi kaka ya dadi soki mo ekoti nati ekoti yango ndenge zela nano donc yo opesi ekoti ya sukola basali oyo gabriel akosala ye mtasala yango te ezala kaka nalobi na kati ya ndako oyo tala moto akosala misala kati ya ndako mwana mwasi nda sukola basalinanambakaliaka donc yo zondimake olie na place ya gabriel ye mwana wasukola basali bozoniokola bopona nini Gabriel pe alembi. Alemba nani? Gabriel o basali na yo. Ne biso libela. Atika musala wana. Ale kuna dadeya aya kopesa ikoti na suko. Bomone kwa boy na binwa. Ye mwa mke fana ndako fande biso mikoto saka musaka pa est-ce que ça va? Ni kazo kelo pa kaya bomoko bo. Ici comme ça basali wana suko bino ne bosubula. Et puis Gabriel so sulu basali de mongo yeba. Lelo na ko tala buto pesa yo kwa kolia na kaka. lokola akotelaka yo alamba apesi oyo yakana tika yapana tinako elimana azala bezala masolomukia lobi il faut quand même bozala na conscience na bino esala mwana obili bozonyokola oyo mbongo bozolia mikolo na kati ya ndako oyo na azotinda mbongo sitatana aza na poto azotindaka mbongo leki na yo ozondima konyokola ye mpona nini ese so se rendre compte ke mwana aza mwana kasi ya leki na yo nga na nyokoli ye te mwana malamu ayeba mosala mwana alingi koyokola mosala te bo nga nalambaka napesaka ye nga na mumbu na ye bosopapesi basala mwana gabriel akosukola yango te kaka meme yo mama kosa mpe mosala wana devoir na yo nini na kati ya ndako wana hein ale dadi so bimaka mate continuer a PCD oblemana so bo pesa ye donc bongo mo ndenge ni hein boy na bino boy te akoko eza mbala suka na bisino libe o matokita azobima na ye afanda ka yo comme ça taninga ta nayebisi yo kendela ya kupesa mbongo na yo na poko mbongo na sana mfunu kibenye ngala yebisa ke yo kendela na poko akaka Là, quand on a un bouton, on a déjà preuve nanga. Preuve tangible. Nani? Bila, moi makambo na roba. Te, moi ni makambo. Makambo ni yo mona. Nuba nanu tata. Umoni nini? Misono za kaboete. Ezanda ni sai. Misono za kaboete. Kulukila kama kamute. Misono mbi boy. Mulani na ikuso. Nini mosalinga? Nini ulingosa langa? Nini ulingosa langa? Na biye kupesa mulani. Bila sala nanga bila. Mbongo na ye ya masanga ye kozwa. Bila mulangi. Mbongo masanga yo maboko na babuto. Na lubie. Nazalaki toro chini mwatsa bantu fole pesa ye respect. Na bwana naza kulata chemise. Sika kuluba tata. Epelefe na puli. Usa kumuna ngana mulani te. Cha. Adenki. Adenki. Ya yote.
nalobi nalobi onyekolaka bilali mwasi na potota bilali vraiment bilali tozokola no esika moko toyebani bilali tala boye tadi kisi na ngai ya mokongo bongo olingi nini akomi makanisa mabe yo mwasi na poto ozomela bilali omelelaka nde basi aba tata naye kuzwa mbungu nanga defranga masanga tata na mulangi na ngai yo makambo osalaka ngai nakomema mpo banganga bakokomiso yakoba anzambe kaka bilali azotika mandefu bilali nini nzoko okotela ngai maki regrete mpo osala ngai mabe ati ngai loko te tata naza koluba solo nzambe aza koyuka ngai biso bakongu tozalaka bato bino basi boya bato te nalobi alecamete mwasene yobima nalobaki mpesa ngai bongo naso nakendengi mbalakala niso ezali te ale nakolaya bino lisusu te naye mobali nayo mwasi oyuki bazobe ya pambapamba yokaniti mwasi nayo nakusala ye nini uzakudafuta kupesanga leo tutambe kufinga nga lisusu makakuma ngwa kutambe kutume na yani motume lumba siko ofente kofinga na misu na ngai po bolakisa bilali bimaka nga na tobunda tobebana tosila kaka na bitumba ya solo pesa ngai bute bilali bimawa oki ndenge azoba sikoyo tobunda biso mibale veut dire esi asali oyo azalaki nango besoin sikoyo aza mpe na besoin na yo te na besoin na ngai tekutana kuzwa mbungu nanga futaka niongo te kibiafuka mpaka bangeye bongo ya lisusu lobi na muna yo kuna tukei lipapa kutala nenge kuma ngai ya minena aba tokoma na nzela oyebisanga verité mara moko atosilana kaka o tala nzambi mfumu iso itango mbona nkinsidi komi diambu komono na bakeresi nio mono kwa mboka wana natika ngai bakeresi nio mono kwa mboka wana luba nani tata na ngai ya kuzungusanga mbuka mpamba ozozonga bilali nyama ngwaku dukidinga nasu makambu sai ntoko kwetu wana mono mbele nasunga sula sai nalobi mwasi na yo ya yo nasali iloko te nakati nzambe nasali iloko te ayaki kuzwa mbongo na ye sai usalaka matata mpuna nini boye kosenga lepo na bosopa baleki babini seri nanga nyonso basila kimbanda na baleki nzoto sali te namoni mpo nanga tosuka wana 25 ans tika na zwari au sérieux bavantira Quinte à Paris à Saint-Denis et pas il y a Papi Kanza, salon de best et l'ingolo va m'accompagner bien mon webika kada on va parler anglais les débatteurs va Irlande va Londres va très bien qu'est-ce que cela veut dire de best, cela veut dire le meilleur, donc le meilleur salon na Katia Paris, donc il n'y a pas deux au les cas de temps en temps et au moins va play, il y a du bon boulot et puis tout le monde s'y plaît. RT Communication du PDG RIF, la plus grande maison de communication de la communauté congolaise en France, assure l'acheminement de vos envois à Kinshasa, à savoir vos colis, courriers express et autres. La bonne qualité de vos liaisons téléphoniques et autres moyens de communication. Pour le transfert de fonds et diverses aides aux membres de vos familles au pays, aux tarifs défiant toute concurrence. Adressez-vous chez RT Communication du PDG RIF, au 250 avenue du Président Wilson, la Plaine Saint-Denis. Au 86 avenue du Président Wilson, la Plaine Saint-Denis. 53 rue des Cités, Aubervilliers. 16 rue Raspail, Saint-Ouen. 184 avenue Aristide Briand, pavillon 6. Chez RT Communication, satisfaire les clients, c'est notre souci majeur. RT Communication RIF, Lokumuya Congo.
Aïe. Et tu vas pas. Eye. Tika petit. Nali mo buluté. Aussi mati. Ok ah, aussi mati. Ya mo. Oh, yo me devais pour. Maman Eye. Tati. Ah maman. Tiens, non fond là. Eh, qu'est-ce qu'on y a? Non fond là, on fond là. Ah. Maman na lubi hein. Non fond là. Ngam na beta ki mpuna ngai na gagner nord. Ça va plein ngai. Ngani na yo na bilo mawa. On peut bilo moi quelque chose dans fond là. Eko ani bibilo ka bika prier ezali awa. Comme ezali awa maman, ngana moni ke ngam dans la charge na ko ipetwa na ko pesi loti. Ok ah. Nga naza mamansa ile kusana teka bilo na ye. Non fond là. Teka na teka bilo na ye ko so yo pesa nga teka bilo na ye nga zuna tu bilo na. Wewe msandi leo. Hein? Yo. Gabriel. Voilà, mon makam sakana. Ni kam nini? Azamu tute. Bebana na azamu tute. Donc ko fana pana bino bozalité. Biso to sele ko te. Ayo ko aya ko zama kamera biso ke no pesa. Wana nini? Papa na beta ki mpuna. Loba kaka malamu nini to yebi ki ba na to kenda chance. Wana nini? Kasi no on tati. Dakis. Yo longa na. Ah. Longa wadi. Masali bino nini? Longa. Yaka. Laksa. Mais lakisa te. Konta kuna. Bon, lakisa nani pesa. Bilamba ga mtesa kuna papa. Abibe bilamba bika prier Papa. Papa sikungula Bon, ça va. karate. Pas tout de suite. Tikanan. Boza la calme. Babi anyani. Bikabi ya biloko bingeza meya. Ça va là. Boza la calme. Ngamona ibine. Ngai. Ça va bro mezate. Bon ya yomoka ya Gabriel zate ya maman na bine zate. Pourquoi le kosobo? Boza ngamona ibine to kosala bongo to vanda to pema to raisonner. Ngamona vérifier pe na pesa mutu na oya yo. Ah, il est là, il est comme Maman, papa, DiCaprio et puis Blanc, ils ont un cas sur nos salons de ça. Biloko nani? DiCaprio. Eloko ezate. Biloko nyonso to ekoteka. Akozwa eloko te. Soki toteki oke osomela chemise moko na tombola na pantalon oyo opesi. Voilà, makaniso na malamu yango wana. Eba on ça. Makaniso ya malamu pena yo maman moboti pena yango wana. Biloko ekoteka mambongo mbongo egoya natikali nango mpo nasala yango makambo to makina nyonso nga nazoyebisa yo donc ozokanga kaka te bokamata bokonoteka natala biloko bibisango na kati ya armoire bokonoteka ate mtokina osongo mutu mwa kosimba ngo note tika mona pesa ordre o tata na bino alobi nakoyoka ata eloko moko te yo ozokanisa nini okanisi kozwa eloko ata moko te Yo papa kamendoko na bapoto te. Comme na kabla kwa la petite petite boule de télé kakayo espeni na kwa kwa bafuka kubula mnandeko na omoko. Ali. Ndenge nini Jonathan? Tenda kobe mon frère nazo se kozo sila. Ngala za kusila. Kozo sila vraiment ça. Kasi ile kuza kusila sanga basango ina za kumela pa. Bino baba na ko se kangai. Sai yo konda okosila okokufa. Ah. Mais yo tara ndenge santé ko. Lokolo na kele kokoti sila ga mwati na yombongo na masanga. Umoni yango mabi alobani ko ya kuchola ngai. Biso no so to mela quand même ngai quand même ozo mona santé na mes amours table. Wapi bra? Oyo bra. Bra. Oyo ibimi lokola mwa miku amoko boyi ba balongoli misuni oza kubenga ngo bra. Ha? Nalinga nazara boepo. Oyebi na tuno question mo. Na nzete ya fufu. Balatisi yango chiffon. Ba bambi moto. Na kaka ndenge eza wana babambi moto. Nani akoka pasi moto. O babambi yo eza na chiffon. To babambi eza ka nzete ya. Oyo eza nzete ya pamba ko. Lokola yo oyo. Nzete ya pamba. Bo sapeli nango. Bongo ndenge nini oza kuloba. Oza na bra. C'est bon, il y a bino. Oui, ezali ngai. Boyo te mwana na ngai. Nasepeli te. Nazalaka moto supu nazongili kama ndela balabala na kwanga. No! Lukamata mama na bino lubienga yena putu ngala za kuzila yao.
iloko te nini lukosi ngakusala 3 mois sikoyo deza yangu oyo sakomona mama na bino jamais nasepeli te luza kunyokola ngai oyoki tala zolo zolo bato poto babangani oyebisa bango nazokufa yiloba kamaladi voya kamaladi na ngai oza koyoka wana sai tato oyo tukangana lupanga lobila yenu alo bino bozalaka nini ka bokunda mutu si soki akufeli bino bokoka bofuta babiye boyawa biye wana eza combien ole boya bino nyonso na liwa ya tata na bino bofutela mama na bino tike azonga tala papa na bino ndenge azosila vraiment ata na lisolo ntango papa na bino banaye koloba maloba nde banaye kopese ndenge ezopese sikoyo non pasa ngai zongisila ngai si bozwanga na morale abanane nano ata so ata mwai nane yo pokotidi yesu otindela ngelo ko anolo bisa mwana pesa zela télévision ezala ta boy 14 pouces soko lulandi makambo saisa ya lubi avwanda kuna ngai lokuzwanga tata ya mabi kamba tengala za kutia mutima mama na bino zonga bino lukamateni vwande siyena poto na sepelite oyoki tikabana na sepelite soko pele kutendela ngadi soso ilo kutelu vwanda na bino lutendela ngapata mutu ya trente oyoki mwana explique ngai bien yo ndo zocha matata ya pamba abi mama kuna mindele baokufele na ndenge moko ale yo sepele nango atiki ngai awa mindele bakende kukufele na poto akendela ki makambo maladi osepelate maladi sili ala ke kuvanda na poto akufili bambala mundele moko kuna apesa ke mbongo atindela kayo na makambo nini mindele bakufa pamba na dingi wana te totindeli mo maloba moko ya somo alobeli mundele wana kufi ata na tension ya tikali na babie wana bengisi yo ngai nde mukolo mwasi na tana pusa zunga na tana pusa ya shako de posa nini mutesa ali hamburger sa yo kibu ya ni shawama obenga ile sasa na via moto uti poto na lubi ata mora suna taxi te for express soka yepa ko ngamba moko ate mwala la ta mwa 2 jours moko be ba mone alala kina appartement aya pe be likambo ko tu wana lubi ngai ya soka ya wako kota be na ndako yo tika yangu ana kulala uyuki nazala china na yete atake kukuma soka kukuma ndenge nini azadika ka yangai yo kanisa ndege asadi bongo na sepele nangu ndako saka ngai biyo benga ngati pwani uzani mero ngate kanga na benga kayo 98 319 314 ouais numéro nanga ya mwana même pas assister à la réunion hein. J'ai été terrassé par la marinaria bon comme ça je peux te rappeler un peu plus tard pour te fixer hein. Ça va bon à tout à l'heure nini hein ye naketune biloko na ngai esi ezalaki biloko nanga eza ntina namoni azolia o mama atikelinga bino te donc bango bazolia mais yo lie te mais na comprendre te biloko ezali na nzungu ou bien esili ou bien nayebi te ndenge nini biloko eza yango te ata na nzungu te eza Gabriel Gabriel Yana Sanoki ozoya tala kusala ngaki sakata te Nebilo ni bumnu bokumu na sananda ko tebela voilà Gabriel même si nous nous acceptons la carte d'accord nous sommes battés et c'est pas consiste mais au sale est-ce que nous vont normal que yozolia moi no DiCaprio afandi azolia tata la kabino
donc nayebi te soki bozo conseil ça nezo sala tezo sala te nayebi te bozo sala wana ngai zo sala ngai passe Gabriel hein donc nayebi te loko nezo sala yo lia ya lia te et puis boloba et pas bilo on salite na moi ndongo za pamba obi akamata bilo nanga pese bilo nanga lia alia ka kwa pese bilo nanga lia zwa bilo on bilo ngo on bilo ngo hein on bilo ngo o tonda te dikablo kenan kena ndako ata biloko nanga kuna na pesa oliana kena nanda kasi mama kuta o lié biloko bato kena ndako biloko nanga ole sangelo ko mama kuta lié biloko bato na biloko kanga muno na Gabriel il faut conscience na bino et salaka nakata ndako soki mwana azovanda awa azaleki na bino yateki moni okolaka ni ensuite ndako o moto azovanda ndako eza ndako papa na ye papa na ye aza na poto asomba lupango oyo atongi ndako mpo na ye na kati ya ndako oyo mbongo papa na azotinda chaque semaine bokobenga ye kaka bo atindi mbongo mpo biso toliaka na kati ya ndako wana akutina ngo na koti ya mwana na ye mais tozoprofite nango na kolia donc bino bozoyeba teke mwana nazali leki na bino mama na yo mwasi na nga na kasi kulutu na leki vous bango ba précision na bozoyi bango te mwana mutu Gabriel conscience ne me fait ça là bolia ka mbongo masumu te donc tant ozolia mbongo wana yeba pe kotala mwana wana mais yo zo torturer mwana na moralement physiquement na makamuni surtout ezala yo na dadi que ça soit la dernière fois ça la mwana na ndemo mais so boko ne mwana Gabriel non e usulu no mabe na biso biloko lokela ngo eh mama ne mtakol voilà biloko boyo osomona ne lamba ko modèle zolata vraiment o biloko boyo basala ko Gabriel hein alors zolata vraiment nzoto no sona libanda alors osuso ka yeta ya kubeta ka mwana ba pourquoi ne mwana koki toujours bonyo ko la mwana yo tala biloko ya mwana basusu ba para koliango est-ce que vous trouvez normal biloko ne bosala hein on nous trouvons normal hein nani makila yaka nukiao nakupa na bel niku bango bambata sikoyo nalobi vraiment on se conscience que ça makila oyo mwana ozoni kola ta mwana nani mwana leki lo kasa sana poto no ngana sana donc sikoyo bino bolia na ndako bo vivre saka mabumu na mbongo na ye et puis mwana souffre kao kwa nini toka ni mwana mobimba mutuma kasi wanga nake nokipe mwana modelo Moni biso bana bino. Soba tiki biloko bale etali. Ngala bilo to yoga na te na kata ndako. To yoga na te na bino. Nzambe no yo ya binzambe. Motama mabo yo zana ngolo kola koi. Ndoki. Bando tama bena ndako kaka yo. Nzambe na tena nzambe. Papa. Ya watikila hata mkono bongo tena sama la mwana nzambe. Ya hangaiko nyo mute nzambe kola mala mute. Nzambe mkoni toza mala mpo. Allô? Ngai papa Bilal. Bon, natuna nang. Mama na bino za bien. Mama na bino na za kutuna. Siko yo sante na ye. Aza bien. Nzoto zongi makasi. Mais laissez Nzambia sadi. En tout cas, nous savons qui bien le bien que ngaye. Yama kotala na mwana na ngai mwambongo wana luzala kutindi. Yamuke. Ndaza kubundana na ye na pasi yako mwayete. Na sepeli penta kon. Hein? Azakuya. C'est vrai. Mama na bina azakuya. Mama na gayi. Mwana na gayi shogulu moni sengo yo na zana ngotala. Yama kotala na nzoto. Umana ngaje kina zako sepelawo. Na badanso yo na kalake kubinete. Mama na gayi.
Natano yitsekuka sokuzalaki akumona penza nandenge natako nikunabwa lele vavila konkaka uzakuseka bongo nebino te natano yitsekuko sikoyi mukolo nini akuyasamidi ikambutela uthindila nganababeske epanye mama nebino nabesafaki nazakuzila nini ungofanele lebisa inzito kwenini nzala loba natongo lete dadeza ebonaza bengena Dada mau make lah. Lin. Dia? Ada orang ada tu. Akan di make. Ini ya. Nai kita nak kunci pecah. Jadi, itu ada ni. Apa anda? Siko. Lagi banyak tu mana? Kasi ko nasanika. Lah, PCC tu. Macam tak santa. Nazo atana enfronté. Natana enfronté puis makamba ko lia ko tunda kango te. Soko ye ya ko luka dadi. So ni pesa na bonjour de ko bengo pesa na bonjour. Mama biloko ko lia DiCaprio ko tunda kango te s'il vous plaît. Ye na ndio pesa 100 francs mabe. Exact. Ate. Pardon, ya non. Yela mai. Chama mai. Mai exate. Zo septa. So mai na mbongo ya. Opi ko pesa. C'est quand on a pesa so mila mai. Kasi mai exate sponsor ni. Yes. Ni. Ha? Kota mo chéri. Zala. En plus, on a dit que Gabriel a quelque chose à ta Kota. Ya dadi. Luka so lukamu. La musanga na ba pompe la ko tunu rapela ko lia DiCaprio. Nga mama ala kata ndako. Donde na tuni wasali mabe. Nga alamba awa te. Ko tuna ngango tina sepeli na ngati. C'est quoi éduquer les Fille tu yokan saka pena petite sœur nani aza wa boli ngani. Kusengati na zuma. C'est si na episode na yo dinga petite sœur na. Mais pourquoi petite sœur nanga va nena kata ndako yo fo benga ya va banda omona. Na benga pa na libanda to na lobi na pesa DiCaprio eloko. Yo ego lukanga obenga petite sœur nanga va nza otile ngana. Na bengi ete est na dina lobi fa tsanga. Pesa nga liboso yaka. Aliete. Na zo sino nda yaka. Pesa nga mai. Donc siko lingo bani ndena bengi wana do na lingi. Na lingi te ko benga ngate. Et puis, à vrai dire, il y a une chose très très importante. Ce que je dis, moi, nous, la position n'a pas parce que tu as mais oui. Le DiCaprio est comme une. Mais nous, il y a ça. Est-ce que vous avez dit que tu as un nanda pour faire la semaine? Lenga na beta mpunda ngani yemta ke beta nga fimbo mais no cas ce que tina ngam na beta kati mais atinda pourquoi atinda pour mwana ngam dina senga kana bisali bakaliki na ngale shikot mona yale mbangu na poto kuna pour ngana kama yela petite sœur na yo o dukanga ezali so comme na makanisi ma befete na yo yebisoka ke non na course mona victoire bolanga ta osana na ba difficulté mais munoko kaka osana ne logo te ngam na kabila kayo ngam dina lesa kayo ngam na sala kayo ngalo poso silisa ngai seigneur silisa ngalo poso te moni mon ozosenga ba 300 francs na kopesa te kende na tala osana ne logo te mais il toujours koloba loba yo si omona mugatamboli makolo banda place tozatina ville makolo lesi ngam na lesa ngam na late vanda na kopesa otana place akozwa oza wana nano lete ngamu na kopesa soki na pesi toza na pa ya kozwa te mabundisi ma mikolo mona communauté moi mutu moko boye fatigué de vivre banda wana malheureux
Descends moi rapide. Hein? Mais là, on n'est pas carolante. Comment on a 300 pour ça descendre? Pourquoi vous avez compté dire que vous avez le côté de Kabili? Qui est pas sûr. Allez, taxi 100 francs, c'est tout. On taxi ville. Victoire, Tiba Boto. On a fait ça pour comment on a fait. Joawana. La tapone. Ou bien PC dans une scène. Joawana, vous avez. Bon, Hermo vote. La scène la course, toi. Hermo. Voilà. Tigara, le Hermo. Dis-moi encore. Ah. Moi, je t'ai. Ah, vous écoutez pas, on a eu battu, vous y avez moto, on a été moi. Chaque on a eu besoin de y aller, on a un peu maman bana. Mwana, kamata. Simba. Mimi mama lambo kukuweza te. Bino bana kisasa ko dalwana kuwezi. Zila ngatuka ndile mako. Bana bana. Ah, siako nakapa ndiko. Oh, yanda ko yidukangana nako. Azadi ko? Azadi. Ya. Sewenze. Ah, mwana, usadi si papa na yona pesa di susu secret. Kanga mutima mwana, enjuru na nzila ngapi na kusadi sayo. Bana kisasa siako. Kota ngapa kuna kota sabiloko. Malobi, ndako ndenge na tika kika ndenge za. Lokolo ye yo moto ko bongisa kaka. Mawa. Oui, et puis c'est trop sale. Chérie. Oko bongisa mboka. Nous koka kovanda wa te. Non. Mais je ne peux pas rester ici. Comment? Oh, le minen. Le kovanda wa te. Eh bon, kovanda wapi ndako yango yo tikila ngai. Hein? Natukana ni funa kwa luzala ka sokulu yelo bandi kuchanje pa ya kulana. Eh bon, matelo yangai. Nanengo mukanga ngama ko. Mate, wana penza te. Te faut changer matela hein. Ngana kovanda. Na badi kambote opopeta mbongo. Naza kuluke ponje munene. Oya kale wana tubwaka. Hein? Et puis ndako so location ma mère à la chambre. Non, moi je vais pas. Ah, France wana tigenda yango. Bonjour, ça va? Ça va, oui. Olingini. Papa, nazoka mambo ozoloba te peti loba makasi te nauti hôpital ndeko na nga azobela ozoloba nga susu malembe boye point te omoni napena papa poto bato natika bango banyokola nga siko ndeza naoka nzala yango nasingiso ata na 50 francs donc peti ndenge natie pa nakende nauti hôpital ofrene nga posenga nga 50 francs epo oloba ngaki papa noza na poto etalinga na modele nyonso bokozala papa na poto ale nakoti lobo na poche nazwi 50 francs na nga napesi yo oke na butu obineli yango makambo nange bebi obineli yango yo oza ndoki longo wana nyama kindoki nono nga te peti longo wana nyama nazwa mbona napesa yo mbala suka tokosenga d'excence efe na ngai oyoki ndoki nyama okomi partout na kisasa kaka bisengasenga na butu kindoki donc boza na ye yo ozotinda senga bato mbongo po ya kopesa olati mpe kitoko boye okoma bona kisasa ndeni non boza ebele na mona yango na bato ka marché ozwi peti otindi asenga bato mbongo mpo soki aye nango ale yo boke bolie sikoyo mpo moningi nabeti yango bimi
Oh bon, expliquez. yaza pire petit na ngai. Ah donc pire petit na yo bokopelaka bongo do yo bombami akosenga bato mbongo. Petit ndenge aza wana mpe na miki. Kolanda boye te mpe nazaka na poto. Ozoseka, hein? Eza nde problème ya famille koseka te. Donc mon frère, si je comprends bien, donc ndenge kaka na lobi makambo ya loba na ngai ngwana aza na papa na poto yo po yesusu obi aza na papa na poto donc boza na ye. nasalaki mabe yopesa fote natanda te naziwa ye nazwi ye wapi outi wapi shero eza soni na yo eza soni na yo problème nini talaka ndenge oyebani eza soni na yo petit de bambula boye nini outi wapi ke petit na bino akoma kosenga senga yo nanu tika kufiuta yo na betela na bumbina tika fiuta ko asinga mbongo te moko nana yebi soka sengi mbongo na yo tika nanu yo laissez tika nanu mais okobali ozomate kosengo tika fiuta bon nalobi talaka ndenge biso toyebana boye yesengaka mbongo mais erreur banani erreur banani erreur na binoti yo fiuti tika dino bongo lelo bongo ngono ekoki si obete ekoki yo ekoki di ekoki tika bongo ekoki mais ekoki yo ekoki boshe ekoki de tika bon ça va ça au monde osali etalinga te poni boye ko bosepela kaka te mema iso meme wa na bometa yo na bometa kobonga mema iso mais yako soite meme opita ngaza na mbongo mais yo utilewa ha mais palo tuna na so na utile bolo ba speaker ba utilewa expliquez ko utile non na uti ba pop na uti kozonga na ozonga kute azosenga na nzela azosenga na nzela leta jo kita bando senga na mina senga moyeta parce que na bilamba ouais la maison passe ouais la maison passe na uti comme changer na changer bilamba longo bi na boma iso ko boma diable to luka solution di etalinga te Kota la ketika mata. nata kole kutika yoko bilai buno osalaka boyoko tala modele unga na elati mpenza modele na komi na yo mize ekaka eza molai papa okoki na nga lisu te ya kotambolaka tambolaka na nga seko lokolo lo atelinga bilamba lokolo bato oyo bakitaka na sanza lelo ngai natikadi boye natikadi mobali te soki nayibaki bongo na place yokendaki poto mwana efala bienganga iloko nini tala papa bienganga papa te yo il faut vandaka na ndako nga na kotambola na yo te tala dommage je peux pas désolé papa nalobi désolé wana kombo ya seka upesi ngai sa nazokende na ngiringi kuna natikela nani mama ya pasi oyo mwasi ya DJ ko oba yo kuto yebi ata poto naza na Paris peme na Paris côté ya bamajor bavandaka nalobi likambo te lokolo oza kokende kotika soki mikanda kuna tolandana kaka ngape mais non pas mais non tu peux pas promener avec moi oh tala nanu nakomi mondele wana ye mozalakisi yo français oyo komi kolobila ngai tala vanda na ndako tala ndako opekisanga nga nanambaka bakwanga sikoyo nakomi jeune fille yo komi otikali paka bon natambolaka na yo mawa mingi na ngai mabwa chako mawa oyoki donc bana bakosaki ngai mpona nini bazongisa yo jeune fille ngala tingale mobangi ale okoma kosakani na ngai oyoki aka boitelele nazwaka yo sako oyoki ezali te omoni na ngai wana yo moto ke kulata basuki oyo eza lokola basuki asa mapeka ya cheval
papa, le banding au ligne, moi je pars. Naza Kolanda. Je pars, ou en Galata, tu restes. Chako. Oh, je ne suis rare, Yaban. Soko bien qui s'en qui mi balinda osakali ngaite. Major makabaza kusala. Zolo. Merci, lubanga tata na bangute. Lelo mama na bangwa zungi jeni, ngala komile kula badi oyo baza kunengu moneke de gauche zunga droite. Merci. Dikambute. Makiawa, upesa ngelo tena kuja dikapio kuna o tinde ndi. Na pesa ile yoko ko ndaya yo moko te. Daddy! Ozo sani? Nazara fatigue. Abaki nazara nzara liko kipengati. Nasara nalali na ngati. Azala nga ulala liya chuli paneli. Bon beso lamba biloko na kati ya ndako. O moni yango babe. Ça va? Ça va monsieur. Vraiment la démarche naza nango et nécessité mbongo. Nena lobi so nécessité mbongo. Po soko tinga na kofi. Po na uti na ministère des Affaires étrangères parce que ngai mbongo. Basi ko bi. Donc il bani même na ba 100. Tili kolokuna donc à peu près $180. Johnny mbongo na tireli nango eza kaka ya makambo ya DiCaprio. Ya makapona mamni. Yo sani makambo ya DiCaprio. Pona ba mama classe na ba démarche nem sous. Atas. Na lobi na utika na makambo ya DiCaprio kene ko zuna mbongo wana. Donc ngaba nzela miso beba na makambo na usala ebe ba pona likola DiCaprio. Kene ko zuna mbongo wana. Sana nuki na temps perdre là. Makila. Eloko ya kuzoka fo umela ndenge wana. Johnny. Mbongo na bomba kiawe. Natikaki $100 awo. Nazomona kaka $100 ya pamba eza na kati. Boni ba jebo ko makila. Kasi ba de yango te $100 yango te tikaki. Na lobi bongo na ngo ko yiba mbongo. Est-ce que tu fais mbongo? Na ko yiba mbongo. Bona mwana kaka mwana DiCaprio mutazi mbongo na nga. Mbongo bele $100 ya okena mwepa. Akeli ngo pa wapi? Omoni complot ba usana bana na. Ozomona ngo? Nani? Banda na bota dadi na Gabriel osomona bana nga ba yiba mbongo. Non, au moment où on a besoin de mbongo, allez, bisiko mbongo qui nous disparaître na kata kodi na yo.
Vile basala ndenge nini? Kasi mo mozala kina seka munene na godo ya mukene kama tena tena seka munene. Siko nazo mona ta safrati. Bukadi, loko losuka DiCaprio akewa. DiCaprio ngakia. Banga na tinda ki elipati siko nazo mona ye. Boye mutozimbo wana kina ngona Gabriel wapi Gabriel? Gabriel la. Benga ngana sobana no naba daddy. Daddy. Gabriel. Boye na noa. Ce n'est pas possible. Comment moi il disparaître na kata god? Mutu bota sima ngambongo na oguna. Ezala nga ezala bana na buni yolo. Daddy. Botika ba fantire na ndako. Parce que nous surtout les comme les cas soki bungi kaka DiCaprio. Nana zimbongo na kata god na $100 atiki 100 francs na nani? Hein? Ozotu na sumnani. Na ko bambo appareil na simbia. Mbongo na nga $100 ezala kia ya makambo ya DiCaprio. Ezomona na te. Entre yo na Gabriel na zimbo na ye DiCaprio. Boya zimbongo na nga zongisa. Na boy makambo. Na zimbongo na kata god. $100 na tazo. Olalaki? Mais koko sape mbongo olali. Na simbisa kama matenga na kipe soki DiCaprio ngasa. Bozotuna. Mama za. Na tinda ki elipa. Na lobi na binoko. Soki mbongo ne monalité ba maman ba beta ka ba seke moko loko kangina lisu. Mama papa benga na yebelo benga na yo. Moko loko kangina lisu. Tozoke. DiCaprio. Na kotika ka. Yeyo. Ah tika vala calme. Yaka. Wapi nana zimbongo na kata godwa. Wapi $100 ozu. Nazo tu wapi $100 ozu. Na bitika wapi $100 ozu. Obali ba yo wa mbongo ozu. Na lobi na Black Sana. Quoi? Oh. Zera. DiCaprio. Biloko za kubimba. No mbongo yo so yango no so ki sala biloko. Hein? Na papa. Na lobi mbongo no so ki biloko. Ki sala biloko, hein? Kama nenda ni mupeta ki. Yo batinda ki awa. Oya ko boma. Yo. Hein? Oya ko boma ngai. Allez, si tika ino. Tika ino. Lelo ko. Komona. Tika na Doki. Ozowela ka kolena kama tadoko na kwa kiamu. Hein? Oui, ba monene ete papa. Ah. Na kwa tadoko na kwa kiamu. Donc mbongo bele yemu da alia ba biyo ko ho. Volé. Comment? Doki nzima tebenza. Papa muiba monene. Na ko da suma kamote na kila. Bona mbongo ane na. Bongo papa chéri, l'enfant du pays.
Bilal. Kau benga ngai yeyo. Nalobi yango ukombaki ata na libanda te. Tasa na libanda she. Nalobi mama. Hata ku yo motu guti kuna ukumi mundele. Ngai mubali na yona sadiraka yo misala nyonso. Ya solo yo. Shako. Ata yo moko. Nazomona ba microbe eza partout. Naloba te. Lelo za kuyiba ke fanali ya liboko na yo. Lelo yo motu za kulamba. Nana ulamba. Yo motu kulamba ko? Nani na matuka? Osomba kata rejote nazo ya. Wapi manza ko to liboko ngala ko simba makala lisuni na tia na lituka na lamba. Yango mama nalubi shako. Na yebisi yo mwase nanga ko kendo ke kaka poto kuzunga na yo ngana tika li valere te. So yebisa bana ba nazo nanga na ko kukalisu ba vie ko vanda kana mibali ya makele len yeso nazo kokate. Na bango bana muntu baza kuntete yo batindela ke yo tike. Mama nanga ipenda lelo wana tataki mutima malamu na turo yo soko meke soki biye yiye bathelele bakulia okuluka lokho kulia ba biye wana kome mogoza kumoni nangai et puis faut y bakena balaka yo nambongo bona boy na boy ko balanga na kolamba te merci ngala kome mwasi yo mobadi mama papa sai ide kasi yo tukangana lupanga papa bonio toi soki sila wana kanga boni ko tika nga bolingo na lolemo boy papa nalobi lele ngai nazala ko ya pa ya mwasi na yo obala ko saka na ngai papa sai yo komi boye na komi nani mama baluki na sika tika eza luki te mama pantalon boy na bonda ni pantalon na tia ko sutuka 3 pas azongeli place na sani mo comme on dirait comme on wela na chaya oyaki mkomo sasa kwa mankenga respect na chaya wakititi na se
soni na mesa Ça colle mususu boni bino na poto mama nakomaka soki batie filme nazolanda surtout mikolo nazolanda filme ya Rocky oyo mwana oyo Rocky oyo ya baaméricain wana na bina mona ata mama aleki te nga bime poto yango mama aza ya wapi nga nakendaki maladi nakoti hôpital bapasalisa oyo nga namoni na poto nzoka bana 18 ans bango wana basali na opération batekini oyoki bana 18 ans oyoki yango wana bazaka mitu esaka bien te oza koyoka mwana ya moke akende komona ntoto na ye na opération qu'est-ce qu'il y a yango wana oza kobanga ngai te mpoka baza bana mindele bazalaka na baide ya mabe te ya kisasa okomona mwana 17 ans déjà akoma na bafobule osala moto mabe tala yango wana namoni ayepa akomi kosaka na ngai yo ndimi moto lokola ngai na bala shako lelo akomi kosaka ngai nalambelaka yaliaka papa mama oti poto aza na mabibi ya avion nene nasima makala ngai wapi misapo okosimba liso makala sai kotala omiso ezoswa tika nana ata moto auti poto mama nalobi sai yo aza kokombisa ye na ndenge nga naza kolamba yaliaka na ye nabalaka ye pourquoi botingana mobali oyo bandaka kolambela mese bilian clone oyo tobandaka kosala cuisine mpa na ye aza kuti mobali olambela ye bongo mwasi na yo moko auti poto kolambela ete nalobi soki yo oyaki mpo okotela ye kosakana na ngai te sai oza koyoka nakoteli ye te mama yango na poto okomaki mwasi ya bisu ti o nini ya babiju boye mama bana major agate nga makasi nakoteli mwa basaisa oyebiki nakoteli mwa classe tala kota na ndako yo kende pai na yo oyoki pai na yo ozalaka kobinga na ngai ale simba nzela kende nani moto auti poto kaka boye melesi zela na lukelo ate express ko nakosomela bien na poka papa ebike ye aza bien sama omoni na matuma bapeti bitinda bakolandalanda ye kosimbela ye telefone aza bien aza simple nalobi yo oyaki mpo okotela ye obi efali okotela nga boto totikala na yo ebike yoka bino ebayelele moso bosaka eza nini mwasi awuti poto ebike ndenge aza wana bote akomi nango lelo akozwa mpe mobali nde moko ya 20 ans apesi ekomingi yo nde oza wana so nini naza oyebi so oza na position de faiblesse mais oza olingi osala orgueil basala orgueil na position de faiblesse yo deja na se olali kao fufulu ekobima yo na monoko mais ozoganga kaka nakobeta ye te ntango oza deja na se oza na kao ndimaki oza na kao boto mwasi bote susu oyo mobali asala bipa nanini ngai fo natila yesu azali mwasi na ngai nabala ye na mbao nini aya komoni na nga po ye moto kuti putu tika kusimba ozosala tu okotana bilamba mabe mais ozobima yo moko costume ya français ebongo yo barezo yo kangama na ngoto obeti bien obeti kechi no sal etali yo te bana muntu batindila ngai yo zana ngo nationaliste atiena polo akulera drapeau